www.casilema.fr. Casilema.fr. Casilema.fr. Pour voir plus de vidéos chrétiennes en exclusivité, tapez www.casilema.fr. Bote nabino bande konyonso bozali kozwa occasion ya kolanda Papa Charles oyo azali conseiller nabino oyo azali responsable ya vision monene vision kitoko vision ya sika oyo tozali kobenga ordre spirituel ainsi dit l'esprit Nzambe na ngai ayeba na kozala Nzambe nabino ayeba na kopambola bino ezali na kati ya émission pe na kati ya ma te ya nabiso na kati ya vision nde toyebaka na koriente bino na ko expliquer bino ba signe ba songe ba vision nde total saka bino na maloba na biso ke bonegija ka ba signe te ba songe te ba vision te ba evenement te ba langage te bonegija ka yangote c'est-à-dire na kati ya biloko nyoso wana nde bonzambe ya ka koloba nde bonzambe eyaka ko signaler batu na kati ya bandoto ba message en kolo yak na basine ba message en kolo yak na vision na balangage na bevenement we sale maka na kati na mokili ezalaka pamba te ezalaka balangage ya bonzambe nde totali sakabino ke makam nyoso ko yela yo lelo to lobi ya malamu to ya mabe bonzambe ko tali so na nzela ya bilembo wana ya basini ya basonge ya bavision nde bonzambe ko talisa yo yango totalisa kabino ke nzambe na bomoi alobaka nzambe alobaka c'est pourquoi lobi invoque moi je te répondrai je t'annoncerai des grandes choses des choses cachées que tu ne connais pas voilà jusque lo ye bagate ke za na mokili moko ezalaka caché mokili ezalaka caché ezali plus puissant le monde caché plus puissant yenda dirijaka monde physique yango na talisa ka bande ko nyoso bazo sala bato mabena sena moyi ke mokili mosusu za ko mona bino pe mokili wana e koyeba na ko kote bino mokili wana oyeba za ko tala biso e koyeba na ko kote bino papa Charles azana ye conseiller na bino azali wana pona ko pesa ka bino toli ko pesa ka bino conseil afin que réussi afin que renier kitoko disposer na kopesa bino conseil na domaine nyonso kopesa conseil na libala na yo kopesa conseil mutozo sala politique na politique ya mokili oyo soki oza na bon conseil spiritualité soki ozo tambula sans révélation de konanga eko komela yo eko zala pasi parce que politique ya mokili oyo ezali politique ya pasi ya mabe koleka surtout ya Afrique politique ya liwa politique égoïsme politique ya na basassin na kati yango toujours na kati ya émission na biso otoza ko talisa bino ke ngonga si ebetaki toza na temps ya discernement toza na temps ya révélation pe toza na temps ya vérité do vérité na nzambe weza vérité na nzambe ekobima tozali na temps oyo eloko ne loko ekobengama na kombo na yango na kati ya ya temps biso tozali ndenge balobaka nzungu na nzungu akozala na mofiniki na ye biso pe tolobike loko ne loko ekobengama na kombo na yango bien aimé yo ozi occasion ya kolanda biso lelo toza kolobela na église okenda kosala nini mutuna na biso yango na église okenda kosala nini kombo ya Yesu otanga kango pona nini ulobi ozalaka na christianisme na christianisme okenda kosala nini na catholique okenda kosala nini na réveil okenda kosala nini na protestant okenda kosala nini na kimbangiste okenda kosala nini parce que toza komona bato lelo kokosaka bato nazali mo Kristo mi misala yango ya Yesu ya sala kango te yango de préférence kombo wana ya chrétien to arrêter yango parce que christianisme est comme le col la cité to réseau moko ya antichrist christianisme est comme réseau moko ya pa hypocrite to ko ko loba e loko wana pourquoi ce que lobi ke ngai nazali kimbangiste c'est à dire que il faut tambola ndenge kimbango atambola ki en réalité za bongo ce lobi ke ngai nazali branamiste il faut tambola ndenge branam atambola ki en plus elo mosus na ko bak cela bino parce que mission oyo eza mission ya révélation et explication awande tu explikaka biso awo eza ka explication tu explikaka ba langage
Alors, okomona na sena moyi, ba oyo ba yaki lokola ba missionnaire ko tambwisa mokili, ko bouleverse mokili oyo, na domaine spirituel to na domaine politique. Okomona bato wana, façon ba travaya ke zalaga mosusu. Bato pe ba yaka sima na bango, façon ba travaya ka e zalaga mosusu. Pourquoi? Me bolata ka ba kombo ya bato wana pona ni. Onga na zalo mombiste, mais est-ce que réellement, li kanisi o lo mumba zalagi nango yango yo zanango. Tuzana kati ya maloba na biso explication parce que biso to explique ka nyon sur le monde pour mo kile ute pa na nzambe, c'est-à-dire politique azali pe branche ya bon nzambe, mais ba nde ba yeko sala ngo ba yeko boma yango ba yeko bebisa yango to yebite ba tango wana ba uta wapi. Si politique eza branche ya bon nzambe, même na kat na jardin d'Eden, si politique eza laki bon nzambe pe za na politique na ye yango to solo make. Politique d'Afrique est à marcher parce qu'ils ont la révélation. Ils ont tambola na nzoto pe bazali ko copier mingi. Alors lelo l'église ok na kosala ni. Kombo ya Yesu tanga ngo ponani. Kombo ya Mahomet otanga ngo ponani. C'est pourquoi na tambi soto zali na jeb sa bana na nzambe ya solo, ezali sustan ya ya kolobate ke na zali mote ya ezatanga ko wela ba kombo te. Ezape tanga ko wela mangomba te. Mais ezatanga ya ko marquer pratique. Ezatanga ya pratique. Et ça, tant qu'il y a comme moi, je suis chrétien, je suis kimbanguiste, je suis branamiste, je suis des Mahomets, je suis luthérien. Non, ce n'est plus le temps, mais c'est le temps de la mise en pratique. Comment Batouana va fonctionner? Comment Batouana va marcher? Je suis nationaliste. Nationaliste, et attends, vous savez, quand vous allez, vous allez. Nationaliste, ba nationaliste, vous allez, vous allez, monde, ba nationaliste, ba salama kambo, vous allez, vous allez, vous allez. Alors, na koyeb sa yo clair ke, soki lo kwa nozo kokate tika ngo. Tika yango, tika kombo wana. Tika yango, pourquoi kolobake, katholik kolobake, tozali ba chrétien. Mais eux que, marche ya Christ Jésus, eza yango te bazo tambola nango. Na zoka yelo kwa moko. Christ Jésus aye na mokini. Alobi Dieu t'explique ce qu'il adore, l'adore en esprit en vérité. Le Dieu d'Israël, bisoto ebay que le Dieu d'Israël, Nzambo ya Moïse, c'est un Dieu esprit. Ou ya telmela ki bikeko, abeta kutba na Israël, parce que ba poussa Aaron ako sala bango bikeko. Bo bikeko nyo seza na kat église catholique wana. E uta wapi? Eza na marche à Christ. Katholika yipsi biso ke papote, e uti a partir à Saint-Pierre, e uti a partir ya Saint-Paul. Mais est-ce que ba disciple ya Yesu wana, ba marcha ki na rythme ya bikeko wana? Soit bozo ko sabiso, soit eza bongote, soit lokola bino bato bozoa ba mikanda nyoso ya Jérusalem, nde bobombela biso ba secret mosus, po biso peto kota na kati ya bikeko. Miso eza ka Bible bino bokomela biso oyo, oyo ya Nouveau Testament oyo. Siko modele bozo kende wana, eza ya christianisme. C'est pourquoi si christianisme po nangana minito yo azali entre parenthèses, na zo ba position na yete. Na zo ba position na yete. C'est pourquoi motuna nanga n'église okenda kosala nini natanga nan makomi, parce que biso toloba ke moyen ezali ko servir biso pona ko transmettre message na nzambe, ezali ba moyen ya révélation o nan sana kati ya bible na nzela son na nzela vision na nzela sin na nzela langa. Donc biso ta bible ezate to koteya oyo bon nzambe ekopesa biso, mais na zui makomi pona mona moke na tala moke, parce que bato ebele bazotanga kombo ya Yesu Christ. Menacé, ce n'est pas le Christ là. Bazou invoquer l'esprit mosus. Bazou invoquer ba mort. Bazou invoquer bazou tambola na bo satana. Bazou sale la biloko mosus, melikolo Christ na Bible. Eza ba pasteur, eza na kata ba sango na christianisme. Pourquoi bobomi christianisme boy? Mais boye baké, nzambe batanga comme on est pamba pamba te, ako frappe pe. Kona ko frappe. Pourquoi boko bima clairement te na kata ya monde ke te? Bisoto sambila ka Yesu te. Parce que kota la Christ Jésus message na ye, ou kota la comportement ya ba communauté, ou kota la comportement ya ba confession religieuse, ya mangomba très différent. Mena oza ya Christ et sika nin na place ni. Hein, christianisme. Christianisme avant na tanga na Bible na kenana na christianisme. C'est pourquoi papa Charles aujourd'hui azali prêt ya kolobake, j'accepte kozala mwana na Nzambe tel que Christ a lobi.
sont les enfants de Dieu. Tous ceux qui sont conduits par l'Esprit de Dieu sont les enfants de Dieu. Je suis d'accord avec Ozalamu Nanzam. Mais n'a qu'au douter avec non-chrétiens. N'a qu'au douter Yango. N'a qu'au douter Yango. Pourquoi pas tout temps la révélation Oyo, ma prophète Batik Elibiso. Ezali Christ Jésus t'envoyé na sena moyo. Ezana maloba wa utiliser ki pona ba komba bana nzambe. Ba serviteur, aloba ki yango, kozala bana nzambe, alobi yango, les enfants de Dieu, c'est Christ alobi yango. Mes amis, Christ alobi yango. Mais non chrétiens, na tant tozo ya kotala na acte 11 26, tozo mona ke uti na Antios, na batuyo, bazale ki penza te concentré na kat na likam nanza. Mais comment bondimi kombo wana pona koboya kombo ya Christ maître. Christianisme. Mutuna nanga nazo tuno yo mutozo landangai. Poko pesa nga réponse ata na téléphone ko benga. Responsable physique ya christianisme ezana. Parce que christianisme comme religion, responsable physique ya christianisme ezana. 1 2 Siko bato nyonso balobi ke balongwa na catholique, réveil protestant tout consort. Ya solo balongwa na catholique to balongwa na vision ya christianisme. Alors bana ya nzambe ya solo, ce n'est plus le temps ya ba débat sur christianisme et tobe église, mais c'est le temps ya kotia na misala. Ce que nous appelons la mise en pratique ya vraie parole de Dieu ya vérité na nzambe. Tous on a besoin ya bana na nzambe ya solo. Tous on a besoin ba guerre ya pamba pamba te parce que mutuna nanga na zotu nayo. Mokolo ya kobika tosoge moto ya katolika akufi, moto ya protestant akufi, eke batomi balona babando sambe lanzame na bosolo, bako keza la wapi. Na cité katolika, na cité ya ba protestant, tu e pa ya Christ. Parce que pa ya Christ kuna eza katolika tenye to protestant to réveil. Non. Na tangu mizilma ya solo na bonzambe ya kukufa. Na tangu moto ya réveil ya solo na bonzambe ya kukufa. Be esprit na bango eko kende wapi. Men na kodevale bino sekre monsus, ke soki osali choix. Ya etonga oyo eza ya Yesu te mokolo esprit nezo kufezo ke na cité ya etonga wana kunande ba okende konyokola yo. C'est pourquoi nazolo bake nde konangai po bika pepo mboka na bino ebika il faut kuta na mosali oyo za benediction ya vie na yo ya solo pe bokuta na bakonjo baza benediction ya mboka na bino soki bokuta nte na benga kabango les hommes Dieu moto nzambe na kote ya bino ngo plus loin. Soki bozwa te bato nzambe, boko bikate. Molimo na bino eko bikate. Bon moto eko bikate. Politique ya mboka na bino eko bikate. Il faut bozwa bato nzambe. Bato nzambe ezali banani. Bato yo nzambe a toboli bango tonga. A te bango pense na ye ya nzambe. Pour un temps, boke ne mission, bo sauve bat. Comme Moïse azale moto nzambe. Soki yo lingota lango na Exode 7 verset 1. Azale moto nzambe Moïse. Nzambe a koti kati na ye pour qu'a sauver bana Israël et botala le miracle que Moïse a exécuté na kati ya Égypte wana ezala ibo motote. Alors tant que Congo na Afrique bakozwate ba kondi Nzambe, bakozwate ba chef d'armée Nzambe, bakozwate ba homme de Dieu Nzambe, bongo nani akobimisa bino na kati ya mikakatano na kati ya ba problème. Mais le lobby soto zali na église okenda kosala ni parce que degré ma be ozo sala ezo le kala biso yango mutuna na ngai ezali ba politiciens ya Congo na be église ba kendo sala. La plupart ya ba politiciens ya Congo bazana protestant. La plupart ya ba politiciens ya bato ba pouvoir bato bazo nyoko la bat na mokili bazali na ba catholique la plupart. Siko mutuna na biso ezali ya solo na église oyo bino bokenda boyo ka penda maloba na nzambe. Parce que le loba na nzambe ezali so yoki yango tango zo zonga il faut yakize yo. Il faut bouger conscience na yo. Il faut emmener yo ou mijiger yo moko tio zo décision que les kambo yo nakosala yango le société. Mais degré ya égoïsme tozo mona na kati ya bamboka na mokili na mangomba bokenda kosala nini. Pourquoi bo vanda tena bandako? Pourquoi ndeko ministre vanda no tena ndako? Pourquoi ba gouverneur ba vanda na mangote na bandako? Na église bokenda kosala nini? Parce que koyiba eza kokoba. Parce que bondumbe eza kokoba. Parce que konyokola bato eza kokoba. Parce que vérité bozo lingango te bon église bokina osala nini. Hypocrisie mais bo yoka mokonje église, les vraies églises. Vraie église. En plus soki moto quel que soit état na ye, quel que soit niveau de vie na ye. A koti na etonga oyo ya solo eza ya nzambe eza etonga ya vérité. Moto wana kokutana na parole, moto wana ko décider. A ko décider.
ako décider tango ko zonga ako décider ko lobate vio na comme nango le susté vio li susté mi ko kuta bato lelo to zo benga ba pd bato to zo benga ba lesbienne bato to zo benga ba egoïste bato to zo benga mi yibi ba sorcier ba kenda ko bomba na mangomba moko boy soki olingo luka bango ye belo ko kuta bango na mangomba moko boy soko tango ba ye ko bomba na kuna e ke moto ya bonzambe za ko bimisa bango li banda te e ke baza incapable ya ko yambola ya ko tubela pwete basala malamu na mokili eze etonga ya model ni est-ce que eze etonga ya Christ. Parce que Christ en réalité t'envoyait, ils allaient pour vérité et bim. Moutine d'ami en zambé qui m'bango t'envoyait, ils allaient qui pouvaient être bombani et bim. Ba Branham, ba Martin, tout consort. Ce sont des gens oyo ba bondi pour que ma songe disparaître. Pour que ba discrimination ait disparaître. Et ça, ba kaya ba Martin Luther. Mais si koyo, ba sali oyo tozana bango ya t'envoyait lelo. Mangomba oyo tozana ngo lelo eza mangomba o eza ko bomba mabe ou eza mangomba o eza ko bimisa mabe pona ko purifier bato alors e bandi ndenge nini ba sorcier ba koma na courage ba yiko bomba na kata lingomba ba miyibi ba koma na courage ba yiko bomba na kata lingomba ba député ya miyibi ba koma na courage ba yiko bomba na kata mangomba parce que ba pasteur beaucoup fait les dîmes beaucoup fait les offrandes beaucoup fait les actions de grâce miso e kangami mate ya eza dévié mais yo ka mokonzi mokonzi ya bato yokai nde kolika mnyoso ezalaka na suka nango na eglise okenda kosala nini kombo ya Yesu tanga ngo pona nini mutuna nanga yango okene na kimbangiste okukuta ba vrai ba sorcier ba bomba na kuna c'est à dire molimo santo aningisaka binote po bo bongo ya mitema bako kene ba yoki basali ntinsan na sima bake koloko okena katolike ba sorcier ba bomba na kuna ba miyibi banganga kisi ya solo solo ba bomba na kuna ekobo e bomba na kuna ba cigarette piklé e bomba na kuna masume bomba c'est à dire quoi église en réalité lingoma ndenge to yebeli yango ezanda ko ya guérison ezanda ko ya délivrance to ezanda ko ya ko bomba ka ba sorcier ya ko bomba ka ba voleur mutuna na ngai yango wana e l'église ndenge pende église salma na komo ya église église nandi Yesu oyote o judaïsme o christianisme non christianisme basala Yesu te ça je vous l'ai dit basala la Yesu te ba bombana na sima bazwaka kombo ya Yesu bachango quelque part ba bombana pe Yesu te mutatikela kibinoke bobenga bato yo bako sambela kanga écrit bobenga bango baza bato christianisme te est-ce que Yesu azamuta christianisme Jésus-Christ azamuta christianisme non c'est-à-dire bato baza ko sala ba organisation na bango po ba bomba kambindo na bango na kati na sima ya kombo na Yesu po ba yibigeza kombo ebulisama ne yoka nanu ndenge makambo ezali koloba mama papa pe ils sont maudits ba oyo nyonso bazwa kombo na Yesu bachali kolo wane zangate menase bazo sala makama bengate na mobeko ya mibale tango Moïse akezwa mebeko balobini maudit soit c'est lui qui cite les noms de Dieu en vain il sera puni oyo azako cite les noms de Dieu en vain bakotika ye impunité il sera puni c'est pourquoi bien-aimé nakotanga na lombang parce que ngonga ezali moke. Ceux qui me disent Seigneur, Seigneur, n'entreront pas tous dans le royaume des cieux, mais celui-là seul qui fait la volonté de mon Père qui est dans les cieux. Plusieurs me diront en ce jour, Seigneur, Seigneur, n'avons-nous pas prophétisé par ton nom? N'avons-nous pas chassé des démons par ton nom? Et n'avons-nous pas fait beaucoup de miracles par ton nom? Bozoyoka. Ndeko bozoyoka. Bino bat bokan tsakake, musa lanzamba solo za oazo sala miracle. Musa lanzamba solo za oazo kwe sabat. Musa lanzamba solo ezali ezali. Non! Le diable aussi, ba magicien ba sala ka miracle. Ba nganga kisi ba sala ka pe miracle. Miracle za synonyme ya koyeba teke, o ezali bato na nzambe. Bato wana pe ba sala ka miracle. Nkolo azolo bake bomoni ba nyoso bazo tanga komone Seigneur, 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 Seigneur. Partout de gauche à droite boko kende. Seigneur, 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 Seigneur. Bisika moso bazo tanga Seigneur, Seigneur. Ba biro wana, pasteur akotsa kabasi. Ba biro wana, basango bakotsa kabasi. Seigneur, Seigneur. Basi kuna ya bomba na, apre na se ya sultan soki ya telemi, bandimba o komprende te bazo benga moto mosantu. Nzoka nkulis, nganga kis, sango ya nganga kis, pasteur ya nganga kis. Azako bebi sa milimo ya bato, kwa mvute, kwa devirje bana ya bato. Non.
maison, ce qui a côté na Sultan, ce qui a simbi micro à chez école pastorale à Telmi, bozomo na yemo santo. Nzoka bat na misala na solo kan kolo a lobby, bato wana nkola ko bimisa bango en plein air, pe bakokota te na kibokonzi na Nzambe. C'est-à-dire nkola ko frapper bango. Oyu eza tant les sources na kutambusa bon Nzambe na ba distraction te, na ba ventir te, na ba danse ya swede te, mais c'est le temps que ce qui monique et yo ko kite ko tika makamna mabe po landa Yesu tika Yesu landa makamna ya mabe denga Apocalypse 22:11 et lobi keke celui qui se suit et celui qui se sanctifie bien aimé Nzambe ko frape yo nazo yepsa yo ndeko yo ke na église mais ko kendo ke na kanu église o zongi menteur politique ya yo salaka ya lokuta politique no salaka ya moyip net ba roulage nazo ka ba roulage net ya Congo na église ba kendo sani net ba roulage ya Congo na église ba kendo salani bachaka pe ofran mbonga ngo bachaka ofran bazwa ka wapi la police ya Congo le vite ke bango nyos ba ope ba banga kanzambe na bosolo baza me majorité la police ya Congo na église ba keno salani ba politicien net ya mboka lokola Congo RDC na église ba keno salani baza na mawa jamais ya peuple na bango baza na mawa jamais ba keno salani na prier prier ba keno salani ba ko sambela ni alors lokola ba pona bisika ba kenda ko sambela pe bazozonga la kama be c'est-à-dire que maloba ba te ya bango e kota kate ou e sala kama te yati ou ba yebani voilà l'église wana soki mondi meza na misala mabe a découvrir kake pasteur pasa na misala mabe a découvrir kake pasteur azanga ngakis ba yebani ata bolobia ko banga yete e sala lokola mondi mio ya sala e kobona pasteur ata pasteur lobia alleluia kuna bozo ko ya ya ko mona kake boche ka ba ventir ba to bazo ko ya wapi c'est-à-dire église ya lelo e baby si bato e bimisi même bato bato bazali suna posa ko sambelete partout de gauche à droite mais naza ko yebi sabino ke ezali ngonga pour que mutu na mutu ça la choix enfin que ma camionso et que ne liboso tika nzambe na bomo le dieu d'ainsi de l'esprit aye bana ko pambola bino bande ko nyoso bozi occasion ya kolanda biso bien aimé eza moment na bisaki bino ya ko soutenir makambo ya kitoko makambo ya malamu nde ko nyoso zali kolanda biso tozali na ko souffrir po nesika ya kitoko ya ko tcha lingomba pe ya ko tcha ba activité na biso ozo landa biso oza nesika ona bandal na kasavom na kitambo benga biso pesa biso esika pesa biso esika soki poza na makoki sombela biso esika pour que tocha œuvre de Dieu tocha ba centre ya solo ya formation enfin ya ko former ba to malamu spirituellement pe politiquement enfin que lobby tango ba centre bazali ko zwa mboka ba diriger yango na formation spirituelle na ba serment spirituel enfin que bozoba na passo to zali ko mona et se répéter te makambo nyonso et se préparer ka peto ye na mokili pour une mission mission na biso et ko s'accomplir ya Congo ya Afrique pe ya quatre coins ya monde kota déjà na kati ya bateau ya basante parce qu'il est temps parce que bato mabe lobby bazali sur na place ça je vous dis clairement en tant que mosali na Nzambe yo ndeko oyo pe ya yo ozwa mbongo na deuxième république mbongo ya bato ya Congo okay no vano na poto to papa no ozwa makoki ake na poto ko cha mbongo ndenge wana te ozwa mbongo zongisa mosusa we pa ina biso pour que tout luka instrument ya mosala tozana besoin instrument mosala ba sente tozana besoin ba camera tozana besoin ya isika tozana besoin ko sala biloko ebele pona ko biki sabana na Nzambe je crois ba livre na biso eza prêt ozana ngo besoin benga biso to ipsa yo to sola na yo na moyen nino ko yoko zwa yango pe to lo bayi to zoteka yango te muto na muta contribuer na mesure na ye temina biso ezala ike na église ok na ko sala ni po comportement na une église ezo balanate kombo yeso tanga pona ni po comportement na une kombo yeso ezo simbate kotanga no koma basantu te aussi longtemps zoko ko marcher na bangote même oya ko lobake papa cha na lingio za la conseiller nanga il faut marcher ndenge papa cha zo marcher je suis fier na beta kango motema na ngeza poleli papa cha ebi kisite a ebi kindo kite papa cha la zana nzela mo soste kaka Jésus-Christ yango na lobi oyo akomema sango na ngai na ndenge ya mabeke papa cha la zana ba kis otangi kaka tu seras donc vino ko marcher li soute oza la compliqué ko lobate loko yebite pananga ko lobango te je ne connais que le vrai Dieu, le Dieu de la vérité, onga na ye mosalane na sena moi. Nzambe na ngai apambola bino, boza ya ebele, oyo boza ko encourager biso ata na maloba ke Nzambe apambola yo papa. Na mosalo zali ko sala, pe bande ko nyoso pe baza ko contribuer materiellement, financièrement ata na moke wana Nzambe zongisela bino, apambola bino pona lelo tosuki wana. Mbote na ekipe nyoso ya bandeko ya Kazarema Nzambe ayeba na ko pambola bino. Pona lelo tosuki wana, oyazana matoyo ya koyoka. Ayoka. Kazarema PFR.
Casarema.fr présente le groupe musical chrétien Royaume Éternel dans Adorons le Grand Roi. Un support DVD avec une plaide de chansons mythiques telles Tout doit changer au nom de Jésus. Élevez-vous, peuple de Dieu. Disponible chez tous les bons disquaires de la place. DVD Oyobozela qui Pona, ba papa, ba maman, bana, mpeli, bota, mobima, yangoyo. Ngonge Betty, adorons l'éternel, adorons le grand roi, avec Casarema, à consommer sans modération. Adorons le grand roi, sur support DVD, s'il vous plaît, avec une plaide des chansons mythiques telles que Tout doit changer au nom de Jésus. Élevez-vous, peuple de Dieu, bénis les mariages. Ba papa pe ba mama, pona bana, peli bota mobimba, pe na ba fête nyonso bolingaka, album ya kitoko, yangoyo, ba image pour tous. Élevez-vous, peuple de Dieu, adorons les grands rois, en support DVD, achetez l'original. Adorons les grands rois, en support DVD, achetez l'original.